Jésus. Alléluia. Tikangai na yemba Yesu zamalamu. Tikangai na yemba Yesu zamalamu. Bona nyoso salilingai Yesu zamalamu. Bona pemo pesingai Yesu zamalamu. Bona kimya yo pesingai Yesu zamalamu. Tikangai na yemba Yesu zamalamu. Yo zamalamu. Zamalamu. Yo zamalamu. Zamalamu. Yahweh nanga yo zamalamu. Tikangai na yemba. Tikangai na yemba. Yahweh Yesu zamalamu. Tikangai na yemba. Tikangai na yemba. Yesu zamalamu. Zamalamu. Yahweh nanga yo zamalamu. Yo zamalamu. Tikangai na yemba. Tikangai na yemba. Yahweh Yesu zamalamu. Tikangai na ganga. Tikangai na yemba. Yahweh Yesu zamalamu. Yo zamalamu. Yo zamalamu. Yo zamalamu. Yo zamalamu. Adonai, le Dieu créateur, l'univers est dans ta main, Seigneur. Oh, éternel est ton nom, Adonai. Adonai, Adonai, le Dieu créateur, l'univers est dans ta main, Seigneur. Éternel, éternel est ton nom, Adonai. Adonai, Adonai, le Dieu créateur, l'univers est dans ta main, Seigneur. Éternel, éternel est ton nom, Adonai. Nos mains sont levées, nos mains sont levées. Nos mains sont levées, nous voulons t'élever, t'adorer, t'adorer et te célébrer, Adonai. Oh, tu es le Père de tous ceux qui ont le Fils en eux. Tu es Dieu, tu es Dieu, tu remplis le ciel, Adonai. Nos mains sont levées, nos mains sont levées, nous voulons t'élever, t'adorer, t'adorer et te célébrer, Adonai. Tu es le Père de tous ceux qui ont le Fils en eux. Tu es Dieu, oh tu es Dieu, tu remplis le ciel, Adonai. Nalikolo bela moko awanase moko tea kokani nayo nanguya nakembo yozazambe toyembi nalikolo Yahweh Alléluia. Mon côté, hey, oh, yo fandi, kitina yo, yabo kozi, papa katuku, bibalena mine,
bakoyemba Mo santu, mo santu, mo santu, mo santu, alléluia. Oh, tukubambeli Yesu, tukubambi Jésus, Yahweh liboso na yo, liboso na yo, Yahweh, Yahweh monene na yo, Zambena bomo, Yahweh nanga tukubameli tukubambi, Yahweh, Yahweh liboso na yo, liboso na yo, Yahweh nanga Yahweh nanga na yo, Yahweh Zambena bomo. Jésus, alléluia. Yahweh Toyembi matondo, matondo na yo kolo, kolo na bola mwayo. Yahweh ofundoli ikuke mwayo. Yahweh yopesi biso nzela yako. Yahweh kotana emana yo. Oh kosimba motema, kosimba motema. Oh nani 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 kosu nalo kolai miso nangai seto kwa Yahweh nikolo Yahweh kutato la monene na yo mbona yo zambe mbona yo zambe o sekona seko yo kumama kombona yo zambe o sekona seko yo kumama. Acclamons le Seigneur. Alléluia. Acclamons le Seigneur. Acclamons le Seigneur. Acclamons le Seigneur. Merci Adonai. Il est digne d'être loué. Alléluia. Il est digne d'être adoré. Il est digne d'être magnifié. Il est digne d'être glorifié. Son nom c'est Jésus. Son nom c'est Jésus. Il est assis sur son trône. Il s'appelle Jésus. Il est à droite du Père. Il s'appelle Jésus. Il a reçu le nom qui est au-dessus de tous les noms. Et ce nom-là c'est Jésus. Jésus-Christ de Nazareth, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, le Narcisse de Saron, le lys de la vallée, le lion de la tribu de Juda, le plus beau parmi 10 000, El Shaddai, El Olam, El Eloheka, Ata El Roy. Je bénis ton Saint-Nom. Tu es digne d'être loué. Tu es digne d'être adoré. Tu es le plus beau parmi 10 000. Le Narcisse de Saron, le lys de la vallée, le lion de la tribu de Juda, Jésus-Christ de Nazareth. Bienvenue à cet nouvel épisode de l'heure de la guérison. Et nous n'allons pas prendre beaucoup de temps, nous n'allons pas traîner pour décoller. Nous sommes dans Psaume 23. Nous sommes dans Psaume 23 et nous allons lire à partir du premier verset. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Ça veut dire quoi? Tout ce dont j'ai besoin, moi. Tout ce dont j'ai besoin, j'aurai cela. Je ne manquerai de rien. Nakobamba pantalon te, nakotamura makolongulu te, nakolala nzala te, lobeza la volonté nanga moko balambi ntabanga na ngina lia ngombe alors na sepelite na la nzala oui.
nakola la nzala ya nazangita ya kolia, oui, mais kola la nzala ya poezate, non. Tout ce dont j'ai besoin, j'aurai. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Donc, nakola la na communauté, nakola la na balabala te, nakozanga sika kola la te parce que l'Éternel est mon berger. Si tu crois ça, dis yes. Yes. Oui, il est mon berger. Il me fait reposer dans des verts pâturages. C'est-à-dire que azo kufandi sakana matiti ya mobesu. Donc nzambe soka yebi ke lipamboli na ngeza na Venezuela terre memanga na Venezuela te. So yebi ke lipamboli na ngeza na Paris terre memanga na Paris te. So yebi ke lupango na so yebi ke lipamboli na ngeza na Kikwit memanga na Kikwit. So yebi ke lipamboli na ngeza li na New York memanga na New York. Place ngana kozala e kozala place ya matiti ya mobesu. Ah, voilà eloko batu ba néglige aka. Et si kangana kozala esika nzambe akomema ngai kozala esika ya matiti ya mobesu. Si tu crois ça, dis encore une fois yes. Yes. Oyebi nzambe atambusaka bana na ye. Bible lobi, il n'est pas donné à l'homme quand il marche de diriger ses pas. Yo muto mitambusaka yo moko yango wana ozaka des fois ozangi, des fois ozo souffrir. Ngai na mitambusaka te. Ngai na tambolaka selon rythme ya nzambe. Alobi nanga kota gauche na koti gauche, alobi bima na bimi, alobi tambola na tamboli. Et tozo kendende ngona yango nozo mona, il est mon berger et moi je ne manquerai de rien. Mpate mokota la mukana tongo yebisi mobateli na alobi lelo ngana okemelaka mai ya koto na omela mai ya koto te. Non. Mpate azo la mukana tongo mobateli na ye azo mema ye esika oyo ye mobateli a décida ki komema mpate. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Quand je marche, voilà, et c'est Katosuka qui la fois passée. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Nazo bangate parce qu'il y a un danger. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, exactement que nazo bangate parce qu'il y a un mystique. Non. Exactement que nazo bangate parce que natanga. Non. Exactement que nazo bangate pour nana ba relation non plus. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal. Pourquoi? Parce qu'il est avec moi. Ah, je pars en Amérique, il est avec moi. Yes. Je pars en Asie, il est avec moi. Yes. Je pars en Afrique, il est avec moi. Yes. Je pars au village, il est avec moi. Yes. Si tu crois ça, dis yes. Yes. Il ne m'abandonnera jamais, il ne me délaissera jamais. Comme il était avec Moïse, il sera avec moi aussi de la même manière. Si tu crois ça, dis yes. Ah, Dieu marche avec ses enfants. Dieu marche avec ses enfants. Nzambe atambola kana bana na ye. Ndebilo komoni ekria kabazuwa mitema mabe. Oh ndenge nini ye kaka ye. Oui kaka ngai parce que nazotambola na Nzambe. Soki yo zotambola na Nzambe na dépôt ya Nzambe mapamboli esilite. Soki yo zotambola na Nzambe na dépôt ya Nzambe ba misala esilite, bana basilite, mabala esilite, mituka esilite. Bible lobi ke ba oyo ba kotika misala na bango, ba ndaku na bango, ba mabota na bango, mapangu na bango pona ngai na liloba ba ko récolter au centuple na mukili oyo. Ba ko récolter au centuple na lola? Na lola? Jamais. Wapi? Awa. Na mukili oyo ba ko récolter au centuple. Ba ko récolter au centuple nini? Ba ko récolter au centuple mapango. Ba ko récolter au centuple ma voiture. Ba ko récolter au centuple bilamba. Ba ko récolter au centuple. Voilà, na bonzambe oyo tozo tambola na bonzambe ya nzambe moko asila te, nzambe moko alemba te, nzambe moko akauka te, azali nzambe oyo azozwa soin ya bana na ye. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal. Pourquoi? Car tu es avec moi. Nazo bangate pona nini? Nazo bangate pon nzambe azali na ngai. Ya nzembo moko na yoka ya frère Patrice s'appelle Sanga. Ya wazali pole enanga peko bikana. C'est-à-dire que nakobanga te parce que nzambe azali na ngai. Yoka même passage wana
Avant tout le canal sambo parce que il faut tout bonde là. Yoka même passage wana na ba version mususu nazali nango awa. Version Semeur. Psaume 23 verset 4. Si je devais traverser la vallée où règne d'épaisses ténèbres, je ne craindrai aucun mal, car tu es auprès de moi. Alors que soki esengeli atana leka na bisika oyo molili ezali tellement makasi ke ekomi na épaisseur, molili ekomi na épaisseur okosimba yango nakobanga eloko te malgré ça parce que nzambe ozali pembeni na ngai. Esika oyo tika ngai na loba pendant 2 minutes avant to bondela tika ngai na loba kopekisa ngai te. Parole de vie. Même si je traverse la sombre vallée de la mort, je n'ai peur de rien, Seigneur, car tu es avec moi. Yoka nano ba version nyonso ndenge ezokende. Tangu nazali ko traverser. Ezateki na fandi na vallée de l'ombre de la mort na tikali kuna. Non. Eza résidence na ngai te. Mwana nzambe akoki ko traverser temps ya pasi. Mwana nzambe akoki ko traverser temps ya douleur. Mwana nzambe akoki traverser temps ya difficulté. Mais mwana nzambe akoki ko résider na kati ya difficulté libela na libela te. Si tu crois ça, dis yes. Soko zo nyokwa malelo lobi ko nyokwa mate. Soko zo souffrir le lobi ko souffrir te. Soko beteli le lobi ko zala ko betela te. Soko za na ba blocage le lobi ko za na ba blocage te. Si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Parole de vie, parole de vie. Même si je traverse, verbe traverser, aux autres traverser boulevard du 30 juin, aux autres traverser boulevard Lumumba, aux autres traverser avenue Kasavubu. Est-ce que vous faites dans la katikati ya Kasavubu? Aux autres traverser avenue Kasavubu, aux autres traverser boulevard Lumumba. Est-ce que vous faites dans la katikati boulevard Lumumba? Aux autres traverser boulevard Triomphal. Est-ce que vous faites dans la katikati boulevard Triomphal? Si je traverse la vallée de l'ombre et de la mort, verbe traverser. Si je traverse, c'est-à-dire que passion yozo mona ngai nango lelo ezali temporaire. Lobi kozala te. Souffrance yozo mona ngai nango lelo lobi kozala te. Yango na ndeko moko lobi kanga ngai photo. Oui, kanga photo parce que passion moni ngai naza nango lelo lobi kozala te. Toke ina na kati ya losambo frère. Beta nzembo tokota na kati ya prière. Zala concentré na télévision, na internet, yo mutozali na biso na kati ya sika oyo. Atozo sala technique, ozo za concentré. Linginga tikana yembela yenzemboyo akufela kingai na ekulusu na ende na zwilobiko yemba masia tikanga
Papa, motema nanga etondi sami na posa na yo. Aba papa, molimo nanga ezonganga koluka yo kolanda yo anakole matema kukumbamela tinabo abakoluka yo anakotika kutambola na abakolanda yo abakoluka yo kutambola na yo abakolanda yo banda kuadore Nzambe, banda kuadore Nzambe, tombola mongongo na yo adore Nzambe. Alléluia. Incomparable Dieu, Seigneur. Yahweh Nazalokola yo Seigneur. Yahweh Nangoka Oyotika Sokola yo Seigneur. La Bible me dit Seigneur, tu as besoin de suivre Seigneur. Yahweh, nous genoux fléchira lorsqu'on parlera de ton nom Seigneur. Yahweh, ton roi Yahweh. Papa Tikana Sokola yo Seigneur. Osali Samé. Okotazokola yo Seigneur. Okotazokola yo Seigneur. Yahweh, il est semblable à tes œuvres Seigneur. Yahweh, il est semblable à tes œuvres de Dieu des armées. Tu es digne de louange, tu es digne d'adoration, tu es digne d'être magnifié, tu es digne d'être exalté, tu es digne d'être adoré, tu es digne d'être élevé. Le Dieu de la Bible, c'est toi, le Seigneur des Seigneurs, le Narcisse des Sarons, le Fils de la vallée, le lion de la tribu de Juda, la résurrection et la vie, mon Dieu, mon roi, Seigneur des Seigneurs, puissant d'Israël, le roi des rois, le Seigneur des Seigneurs. Position à sa jolie, un étonio éternel des âmes. Position à sa jolie, un étonio éternel personnel. Et si vous allez yebisa Nzambe atondisa yo na présence na ye, na onction na ye, na puissance na ye, na force na ye, banda kobondela. Alléluia. Remplis-moi de toi, Seigneur. Yahweh Nazana posa na yo. J'ai besoin de toi, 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 Jésus, dans ma vie, j'ai besoin de toi, dans tout ce que je fais, j'ai besoin de toi, remplis-moi de ta présence, de ta force, de ton onction, remplis-moi éternel des armées, j'ai besoin de toi éternel des armées, j'ai besoin de toi le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, le puissant d'Israël, le Fils de Sarons, le lys de la vallée, j'ai besoin de toi, tu as dit dans ta parole, sans toi je ne peux rien faire, sans toi je ne peux rien réaliser, tu es Dieu, tu es Seigneur, remplis-moi de ta force, remplis-moi de ta force, esprit de vérité, remplis-moi de ta force, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Kende kotelemela misala nyonso
ya bandoki misala nyonso ya blocage ba réclamation na bomoi na yo telemela misala nyonso ezobundisa bomoi na yo pauvreté blocage chômage médiocrité bondela na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth na telemeli bobola na telemeli ménage na telemeli blocage au nom de Jésus Christ de Nazareth au nom de Jésus Christ de Nazareth au katari ya masasa au nom de Jésus Christ de Nazareth pauvreté na benganyo musika pauvreté na benganyo musika chômage na benganyo musika na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth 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 bombola na benganyo chômage na benganyo sécheresse na benganyo médiocrité na benganyo chômage na benganyo na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Tika to sala moi prière moko siko pona ndeko nyonso azolanda biso na nzela ya écran oyo nyonso azali na chômage oyo nyonso azali na blocage na freinage tozo bengana milimo wana na bomo ya mutu nyonso azolanda biso bengana chômage ale na kombo na Yesu Kristo zo bengana chômage na kombo na Yesu Kristo na bengani chômage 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 musika ya bomo ya ndeko na ngai na bengani chômage au nom de Jésus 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 na bengani chômage au nom de Jésus Christ de Nazareth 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 Ekama Sandaria Kotomoshi Erabaya Kataria Masanda Koromoshi Erabaya Kataria Mosono Koromoshi na bengani chômage na bengani chômage na bengani chômage musika ya bomo ya ndeko na ngai musika ya bomo ya ndeko na ngai na bengani chômage au nom de Jésus Christ de Nazareth na bengani yango na telemeli chômage na kombo Jésus ozobelela moto ya Saint-Esprit moto ya molimo mosantu ekita ebebisa misala ya pauvreté chômage blocage médiocrité nyonso wana na kati ya bomoi na yo mutu ozolanda ngai na kati ya bomoi na yo mutu ozali na esika oyo moto ekita belela moto na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth feu au nom de Jésus feu au nom de Jésus moto au nom de Jésus ekama sandaria kotomoshi erabaya kataria masanda koromoshi moto na yo Jésus moto na yo Jésus ebebisa misala nyonso oyo ezokumisa sengeli na yo te misala nyonso ya kindoki ya blocage ya freinage moto na yo ekita ebebisa misala ya chômage ebebisa misala ya blocage moto na yo ekita au nom de Jésus Zambe nanga otika ngai te ya maboko ya banguna ngai kolosunga oh Zambe nanga otika ngai te ya maboko ya banguna ngai kolosunga bango bako makolo bananga soki Zambe na ye akosunga bango bako makoloba nanga lobiko na ye wapi zokotala soki Zambe na ye akosunga oh babosaninga na zana Zambe osungina kokamwa osikoli nanga ya telema oh Yesu telema yo sala telema makuna nanga bakufa oh Yesu telema na yo sala telema makuna nanga bakufa oh Yesu telema na yo
Jésus. Alléluia. Eloko liboso na lingi oyebisa Nzambe atelema na kati ya bomoi na yo, atelema na kati ya misala na yo, atelema na kati ya ba projet na yo, atelema na kati ya mabongisi nyonso za nango banda kobondela na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Telema la vie nanga Seigneur. Telema la vie nanga Jésus. Sengi na yo telema. Tango yo telema nanga Jésus. Telema. La vie en de quoi Zolanda, Jésus. Oh Yahweh, salé le comment comparable. Seigneur, fais quelque chose. Jésus. Alléluia. Oyo nyonso kopusana na bomoi na yo po atake yo. Oyo nyonso kopusana na bomoi na yo po abundisa yo. Oyo nyonso kopusana na bomoi na yo po akweisa yo. Amona Yesu ya kotelema na bomoi na yo. Ayo kiamen na yo bien te. Amona Yesu ya kotelema na bomoi na yo. Ale banda ko bondela Yesu atelema. Atelema na kati ya vie na yo. Au nom de Jésus Christ de Nazareth. Mon sang qui te lève la vie n'a pas de Yahweh, oh Dieu, sokoya. Loboko na yanguya, oisala kabokese, nana loboko na yo mosantu, nana loboko na yo Jésus, telema osala, telema osala, telema osala, telema osala, telema osala, oh Jésus, mosantu, nana mona yo Jésus. Yo muto zana besoin musala. On a besoin de Nzambe afungolela yo porte ya ba affaire nazo senga na yo bonde la sikoyo yo pe ozali déjà na musala olingi Nzambe apesa yo promotion tozo bonde la pona oyo azoluka musala oyo azali na musala azoluka promotion na oyo azoluka Nzambe afungolela yo porte ya ba affaire. Bible lobi tout ce que vous demanderez à mon nom croyez que vous l'avez reçu. Banda ko bonde la. Alléluia. Jésus, Seigneur, nous Alléluia. Tozo bondela spécialement pour na yo mutu olingi Nzambe afungolela porte ya voyage, voyage ya ba affaire, voyage ya ba étude, voyage ya kokende ko s'installer. Bible lobi la terre le ciel est son trône, la terre est son marchepied. Na lingi Nzambe afungolela yo porte nyonso yo olingi. Olingi voyage à affaire, Chine, États-Unis, Canada, Dubaï, olingi voyage à affaire, tozo bondela.
olingi voyage ya kokende kotanga Afrique du Sud, États-Unis, wapi tozo bondela. Olingi pe voyage ya tourisme tozo bondela. Olingi pe voyage ya ko s'installer tozo bondela. Banda ko bondela na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Toute personne en Seigneur, j'aimerais t'aider de tout ça, qui s'ouvre les églises de ciel, Seigneur. Ça va pour ça, plus, Seigneur. Plus, Seigneur. Qu'il envahisse, Seigneur. Dieu des armées, nos foyers. Adorez Nzambe, pe louer Nzambe, tobondeli. Alléluia. Sois béni, Seigneur, sois adoré. Nous t'élevons, nous t'exaltons parce que tu es Dieu, Seigneur. Tu as reçu le nom dessus de tous les noms, Seigneur. En ce moment, nous t'élevons, Seigneur. Nalinyo pesa Nzambe merci, bondela. Alléluia. Que tu nous as aimés. Merci pour tout ça. Merci Jésus. Alléluia. Oh Yesu, telema, telema, telema yo sala. Ya ya. Oh Yesu, telema na yo. Telema yo sala. Telema mangulana bakufa. Oh Yesu, telema, telema telema yo sala. Telema mangulana bakufa soni. Amen. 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 La prière. La prière. La prière. La prière. La prière, ça marche. Lo sambo. En tout cas, ça marche. Omoni soki otiki makambo na yo na maboko ya Nzambe na nzela ya lo sambo okozwa réponse. Otiki makambo na yo na maboko ya Nzambe na nzela ya lo sambo okozwa réponse. Nzambe na biso azali Nzambe ya nguya. Bible lobi l'évangile, le Bible lobi, le royaume de Dieu ne consiste pas en paroles seulement, mais aussi en puissance. Bokondina likolo ezali te kaka na maloba na ba explication, ezali pe na nguya. Le royaume de Dieu ne consiste pas en paroles seulement, mais aussi en puissance. Toujours au moins 2-3 minutes. Tout la kisayo, comment l'Éternel déploie sa puissance. Comment l'Éternel déploie sa puissance parmi ses enfants. Zoatan, Hollanda quelques images. Nakombo na Jésus Christ.
s'appelle Jésus. Alléluia. Psaume chapitre 84. Il s'appelle Jésus. Psaume chapitre 84. Psaume chapitre 84, verset 6. Heureux les hommes dont la force est en toi. Oh, tozali na kati ya parole de méditation. Ozali na mikolo nyonso oyo. Ti olanda biso lisusu 2 jours, 3 jours, 1 semaine. Ti olanda biso lisusu ndeli lobokotambola nango pendant mikolo nyonso oyo. Psaume 84 verset 6. Tozotanga ngo tina verset 9. Heureux les hommes dont la force est en toi. Ils ont dans leur cœur des chemins tout tracés. Ba oyo nguya na bango. Ba oyo force na bango. Ba oyo makasi na bango ezali kati na nkolo. Batu wana na kati ya mitema na bango, banzela na bango ezalaka déjà bien tracé. Batato na kate. Bakendaka gauche droite te. Soko ndimiango ganga yes. Heureux les hommes dont la force est en toi, Jésus. Heureux les hommes dont la force est en toi, El Shaddai. Heureux les hommes dont la force est en toi, Adonai. Heureux les hommes dont la force est en toi, Jéhovah Mekadeshkem. Heureux les hommes dont la force est en toi, El Shaddai. El Shaddai, le Dieu de toute puissance, le Dieu de toute suffisance.
Heureux les hommes dont la force est en Jésus. Ceux-ci font confiance en leurs chars. Ceux-là font confiance en leurs chevaux. Nous, c'est au nom de l'Éternel que nous faisons confiance. Amen. Jésus. Oyebi totambolaka na mukili oyo. Botika ngana ganga na loba na balola kiti. Parce que totambolaka na mukili oyo mutu na mutu abombana quelque part. Soki ozana kati ya distraction, okanisi ke batu nyonso ozomona bazo tambola tambolo bazali bolumbu, ozosala erreur. Mutu na mutu azali na esika abombana. Mutu nyonso ana esika abombana. Mususu botambola na yebo sekaka nzoka zala na lititi na poche. Mususu botambola na yebo sekaka nzoka lata singa na loketo. Mususu botambola na yebo sekaka nzoka chaque butu amela kaligorodo. Mususu botambola na yebo sekaka nzoka alala kana cimetière. Oyebi eloko moko te. C'est pourquoi roi David alobi, heureux les hommes dont la force est en toi, Jésus-Christ de Nazareth, le roi de gloire, le prince de paix, le lion de la tribu de Juda. Heureux les hommes dont la force est en toi. Ils ont dans leur cœur des chemins tout tracés. Tatonakate. Lelo nazo sala commercial. Lobby nazo sala peda. Lobby kuna nazo sala médecine. Yemoko a changé, oui, option. Non, non. Ils ont dans leur cœur des chemins tout tracés. Verset 7. Lorsqu'ils traversent la vallée de Baka, ils en font une oasis et la pluie la couvre aussi de bénédictions. Les gens dont la force est dans le Seigneur, quand ils traversent la vallée de Baka, ces gens-là, quand ils traversent la vallée de Baka, les gens dont la force est en Jésus, quand ils traversent la vallée de Baka, ils en font une oasis. Eli Kolobanin. Eli Kolobake. Mukilio toyaki, mukilio tozali oyo. Ezali mukilite oyo toye lokola congé. Non, non. Ezali bitumba. Ezali makambo. Ezali ba résistance. Ezali ba réclamation. Ezali mutoye bite omona yete okutana na yete mayina kayo. Mutuna no solola na yete mabundisa kayo. Osala ye loko te mabundisa kayo. Alors ezali mukili ya bitumba. Sikoyo Psalmiste alobi boy. Psalmiste alobi batu oyo bazali na force na bango ezali na kati ya nkolo. Batu oyo force na bango ezali na kati ya nkolo. Batu wana bazali na premier avantage. Avantage ya liboso ezali ke na mitema na bango ba chemin za tout tracé. Avantage ya mibale batu wana bazali nango ezali ke batu oyo force na bango ezali epa ya nkolo. Tangu ba traversaka vallée ya Baka. Na lingo constater le mot na verset 7. Lorsqu'il traverse la vallée de Baka. Balobite s'il traverse la vallée de Baka. Balobite s'il traverse la vallée de Baka. Balobi bazo doutete ceux qui a traversé vallée à Baka. Bazo doutete. Balobi lorsqu'il traverse. Lorsqu'il traverse. Balobi s'il traverse. Comme si il y a condition que Moutumusu a traversé. Moutumusu a traversé. Non. Ceux qui yo ozana katia mukilio ont traversé vallée à Baka. Mais tant qu'on traverse vallée à Baka, qu'est-ce qui va se passer dans katia vallée à Baka? Et là on dit que c'est traversé et que c'est passé. Ceux qui yo force na yo ezana katia nkolo tangu oko traverser vallée à Baka oko komisango oasis. Vallée à Baka ezali nini? Vallée à Baka ezali esika ya pasi. Vallée à Baka ezali esika ya minyoko. Vallée à Baka ezali esika ya sécheresse. Vallée à Baka ezali esika ya médiocrité. Nakamwaka bana nzambe
azo souffrir azo lobanga na zanete Job. Est-ce que yebi passe ya Job et salaka mikoloboni? Passe ya Job. Yebi salaka mikoloboni? Souffrance ya Job et sala 9 mois. Hein? Souffrance ya Job et sala 9 mois. Hein? Souffrance ya Job et sala 10 ans. Souffrance ya Job et sala 20 ans. Ah. Soki yo force na yo zakati ya nkolo. Tango ko se retrouver na kati ya vallée ya Baka, ekoleka mbangu boy. Ekoleka mbangu boy. Soko ndi miango loba yes. Ekoleka rapidement soko ndi miango ganga yes. Soko ekoleka rapidement soko ndi miango loba yes. Yo mutozo landanga yeba yango. Ke tango ko traverser vallée ya Baka. Soki force na yo ezali kati ya nkolo. Yeba ke oko traverser yango pe o komisi place wana oasis. Webi oasis. Oasis ezali esika partout tout autour des airs, mais yemoko na katikati azana mai douce ya komela, okoki komelango, okoki kolambela yango, okoki kosukola yango. Malgré que ezana kati ya désert. Alors batu oyo bazwa makasi na bango, batia batu oyo force na bango eza kati ya nkolo, batu wana tango ba se retrouvera na kati ya vallée ya Baka, ba transformaka yango ekomaka oasis. Bible lobi mbula etondaka na esika wana. Lorsqu'ils traversent la vallée de Baka, ils en font une oasis. Et la pluie la couvre aussi de bénédictions. Nazosuka na verset 8. Leur vigueur ne cesse de croître. Leur vigueur ne cesse de croître. Leur vigueur ne cesse de croître. Batu oyo makasi na bango zakati na nkolo, makasi na bango et continue kaka kokola. Makasi na bango continue kaka kokola. Lobi ozalaki koyemba boye, lelo mati, lobi kuno mati, lobi kuno mati. Parce que force na yo zakati ya nkolo. Ozalaka kote ya awa lelo mati lobi mati. Émission na yo bazali ko landango pa batumi balé bakomi 20 bakomi 30 bakomi 100. Facebook na yo émission na yo na Facebook ezalaki na ba vue misatu ekomi na 15 ekomi na 100 ekomi na 200 ekomi na 1000. Pona nini force na yo ezali kati na nkolo. Psaume 84 verset 6 7 8. Parole de méditation. Zwali lobawana méditer yango semaine oyo mobimba. Zalaka kanakati wana, zalaka kanakati wana vallée ya Baka. Kolela. Ça fait 10 ans yo lela kakaka. Pe le kaka likambu moko wana kobanda lelo esili. Ça fait 20 ans yo lela kaka likambu moko wana kobanda lelo esili. ACCV adresse Yankolo. Kapanga numéro 45, commune de Barumbu. Esika Kapanga na Bakongo bakutani non loin ya station oezali na croisement ya Kabinda Bokassa. Yo mutokendera ville tango za na Kabinda Bokassa, so komi na station oeza na Kabinda Bokassa. Avenue Oyelandi nde esika biso tozali na numéro 45. Tozo zwa temps ya ko adorer nkolo. Alléluia. Kanga misu na yo esika ozali zala concentré. To adorer Nzambe. Yonde pole nanga oyo nachelaka motema. Yonde mwina nanga zela oyo nabilaka. Nakokende lisusu apye yonde maluba ya bomoi. Itamboli nanga na sena tangoyo ekamba mina yokolo. Yonde pole Jésus. Oh. Yahweh yonde pole nanga oyo nachelaka motema. Yonde mwina nanga zela oyo nabilaka. Nakokende lisusu apye yonde maluba ya bomoi. Etamboli nanga
Mamina yokolo yonde pole polangai Yozali nyosopo nangai Yozali nyosopo nangai Motema nanga tonda nesengo Motema nanga batila kimya Yozali nyosopo nangai Yozali nyosopo nangai Yozali nyosopo nangai Yozali nyosopo nangai ya Motema nanga tonda nesengo Motema nanga batila kimya Yozali nyosopo nangai Yahweh Yozali nyosopo nangai Kambaka bomo nangai Nyonso ezali pona yokolo Ombakanga naloba Natambolaka kasemo na yo Mwinda na yo ekitela ngai Loboko na yo ekamba ngai Mwinda na yo ekitela ngai Loboko na yo ekamba ngai Yonde pole Kambaka bomoy na ngai Nyonso ezali pona yokolo Bombakanga naloba Natambolaka na sembo na yo Mwinda na yo ekitela ngai Loboko na yo ekamba ngai Mwinda na yo ekitela ngai Yesu Loboko na yo ekamba ngai Yonde pole Yahweh Yozali nyosopo nangai Yozali nyosopo nangai Motema nanga tonda nesengo Motema nanga batela kimya Yozali nyosopo nangai Yozali nyosopo nalingi na umela seko Nasena makolo na yokolo Eloko moko te papa Ekabola ngai na yo Nasali lokola ebwele oyo Etondi na posa na mai Nani akopesa ngai maye Kana melana zuwa kimya Motema mpe bolingo na ngai kolo Etondi na posa na yo kolo Na pusa niliposo na ngolu na yo Poyo me pole na ngai Yozali nyosopo na ngai Yozali nyosopo na ngai Motema nanga tonda nesengo Motema nanga batila kimya Yozali nyosopo na ngai Yozali Chante avec moi Nagumba melio Yesu Nagumba melio Yesu Nagumba melio Yesu Nagumba melio Yesu Sulunga na kita lelo yo Pete yo mata na bumui nanga Sulunga na kita lelo yo Yo mata Sulunga na kita lelo yo Pete yo mata na bumui nanga Sulunga na kita lelo yo Yo mata Epa ina yo Olo Yesu Elikiana ngai Tango nyonso Oh epa ina yo Olo Yesu Elikiana ngai Tango nyonso Yolongoli ngai Na bohumbu Na benga misulu Mwana na Nzambe Yolongoli ngai Na bohumbu Na benga misulu
Bobele yo papa oh. Bobele yo papa. Osunya vina ngai. Bobele yo papa. Bobele yo papa oh. Bobele yo papa. Yeah. Kolonanga. Hey, oh supangu ya na yo Yesu. Supangu ya na yo oh Yesu. Supangu ya na yo Yesu. Supangu ya na yo oh Yesu. Yesu. Sulungana kita lelo yo. Pete yo mata na bomo inangai. Sulungana kita lelo yo. Yo mata. Eba ina yo. Kolo Yesu Lobi kona ngai. tango nyonso. Eba ina yo. Kolo Yesu Lobi kona ngai. tango nyonso. Yo langoli ngai. Na bombu Na benga misolo. mwana na Nzambe. Yo langoli ngai. Na bombu Na benga misolo. mwana na Nzambe. Sukutiki ngai. Lelo Nzambe Nani oyo ako. kambanga. Yawe sukutiki ngai. Lelo Nzambe Nani oyo ako. kambanga. Yeah, yeah. Bobele yo papa. Yawe oh. Bobele yo papa. Yawe nanga ye. Bobele yo papa. Chante avec moi. Kolonanga. Chante avec. Alléluia. Jésus. Na yango talatina. Kaina koyembela yo. Tango nyosa na bomoina. Mosusu azalite. Yawe kaka yo Yesu nanga. Nakubela kinga. Na ekulusu. Na yango talatina. Kaina koyembela yo. Tango nyoso na bomoina. Mosusu azalite. Yahweh ukuvela kinga. Yahweh Alléluia. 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 Il est Dieu. Il est Seigneur. Il est puissant. Il est miséricordieux. Il s'appelle Jésus. Acclamons le Seigneur. Acclamons le Seigneur. Poussons des cris de joie. Il est Dieu. Il est puissant. Il est miséricordieux. Pousse des cris de joie. Il s'appelle Jésus. Son nom c'est Jésus. El Shaddai. El Olam. El Eloheka. El Elion. Jéhovah Meskarishkem. Jéhovah Tzidkenu. Jéhovah Rohi. Ata Elroy. Ata Elroy. Ata Elroy. Ah, le Dieu vivant qui me voit. Acclamons le Seigneur. Acclamons le Seigneur. Acclamons le Seigneur. Acclamons le Seigneur. Alléluia.